Drogba Mizembo. Original. Clevo, Clevo. Original. Olala place moko ya malili, musicien azolata bien, musicien aotamba na kara danger. Eza Wenge BCBG, papa chéri moto pamba, l'homme de Yodi, hein? Lelo bokozwa lisusu, bokotala anniversaire ya papa chéri ndenge elekaki, ndenge 85 champagne ndenge ezalaki. Papa chéri alobi fiesta mobimba bato bayaki. Naokosa te mpo nga depuis nabotama nakosa nanu te. Nayebi te soki ezala première fois nakosa, mais j'espère que nakosa te. Baimage déjà eza, botalaki lundi passé, lelo vendredi bozotala lisusu image yango. Moto azape te. Don't change your TV, you will be very happy. I'm so sure you are in front of your TV to watch this program, this emission speak about my boss, Papa Chéri is international, is a big star, is all one in Congo. Never you will dance as my boss, never you will sing as my boss, but you are so cool. But I will not speak. Nazanga mo te na plateau naloba boye parce que Papa Chéri alobi Sara TV eza radio te, TV eza TV. Mwa formation na Inde esa mpe eloko te mpo kóma na niveau oyo ya oloba English boye, esenga temps. Mpo Papa Chéri alobi baaméricain ebele bazodéclarer bana besoin bayebaka programme ya BCBG, baoyoka langue nini? Baoyoka français te, baoyoka lingala te. But naza na choix te, il faut naloba anglais mpo esa mwa bien. Mais avant nakota na vraiment na bain émission na biso, na présente bainvité naza na bango, Benjamin Luyele et Dorcas. You can put for us something. Totala kaka degré bato basouhaite papa chéri bajoyeux anniversaire, parce que balobi fête na mboka na biso te. Naloba ebele te. Sara obiki émission okoloba ebele te po image kaka. Dorcas, let's go. I'm back to you, Papa Chéri. I'm back to you. Joyeux anniversaire, Chikouba. Bonheur, ça fait le Papa Chéri. Ouais, Chitouka. Nanu BCBG News. Papa Chéri, joyeux anniversaire, hein. BCBG News esouhaité yo lelo. Merci BCBG News, merci à toi Sarah. Merci, je suis très content. Vous voyez, en plein podium, le 2 juin, je remercie l'Éternel Dieu des armées. L'Éternel est mon berger. Merci beaucoup, Papa Chéri. Succès. Mais slowly, slowly. Ambiance oyo nyonso eza anniversaire ya Papa Chéri, le 2 juin. Mwa mopepe. Ah oui. Rien à face, Maïs. On connaît pas à demander. Joyeux anniversaire à Sultan Adam Motopamba. Papa la Soraya, papa la Père, papa la Chinois. Ah, oh, c'est la fiesta. Et c'est vénévé ça mon corps. Alobi monde entier eza pembeni. Joyeux anniversaire à mon boss El Salvatore de la Patrie, à l'homme qui a façonné ton verre solo. Voilà, que du bonheur, mon boss. Abiki du bonheur, mon boss Binanda Malidera pembe. Anniversaire toyebani otyaka makelo oza libere le DG. Bonne année Noël, mokonzi ya mboka. Baanniversaire toyebi yango wana. Biso nami kotala baanniversaire na carte électeur mpe na calendrier. Donc tobi mois de juin mobimba nous fete kaka anniversaire ya boss. Na Kisasa toza na combien anniversaire? 4. 4. Mokonzi ya mboka, bonne année Noël na papa chéri le 2 juin. Oyo tikali totalaka na calendrier na carte électeur. Poche abengaka loboko pamba te. Yo oyebi taka leader ya français. Deux fois te. Na ndenge moke te. Ebima ye moko abenga moto président te. Yango yaya ba message na honore boss na ngai. Abenga moto président. L'unique leader na Congo abenga moto président te. Bato tout babenga ba président. Ye abenga moto président te. Président Clan Wenge ye. Kita chauffeur wana wa moto moko. Soki bosi bokomi te bosala accident. Président Clan Wenge azalaka fier, azalaka fier lolendo bato tout bazobima bakokolo batekulu bangbaka. Tala kaka nga soki avantage na bima mpena ndenge mona bato bapo na bimpa na ye. Ah, yo oza mwana. Nde nga mwana nde mona oyo. Oza combien de bana? Biso ti na bato ya kala ti ndenge mobana pana. Bon anniversaire à mon boss Salvatore de la Patrie, hein? Papa Chéri, Adam Motompamba, Papa Wumela, po bapti na biso ezalaka bien ndenge eza boye. Joyeux anniversaire Papa Chéri, que du bonheur pour lui, que Dieu le bénisse, que cette année soit une année de bénédiction pour lui, que de prospérité, de bonnes choses pour lui. Otazala problème ya bato te na anniversaire obotama elamu eza babakisela yo mbula na mbula na bolamu ezala yango epai ya bato. Bafane nyonso ya BCBG ba 100% oyo babengi ba vrai vrai retour en force ya emission na BCBG News désormais bokolanda yango na new formule. De retour sur ce plateau, merci beaucoup Benjamin Luye et Dada Kandolo balobi na régie Dorcas Lubo, merci beaucoup et Pedi Pereira les descendants, merci na Gloire Kazadi, merci beaucoup pona image ya kitoko boye bino mo bomoni makambo yango ndenge ba bebe chéri bazo souhaiter papa chéri joyeux anniversaire papa chéri anniversaire Mosaka pardon sino mina déterminer makambo Mosaka alobaki awa tokokoma lobi na oloba te. Bonsoir Obama. Ouais, bonsoir Sarah Boyenge, la longue jambe. Nasepeli lisusu mpona BCBG tout bafani tout ya papa Cheribi Adam Motompamba, Obama na bino ye apesi bino ba bonsoir. Obama apesi ba bonsoir mais il faut naloba bien Obama aleka na émission basengi lisusu na numero totiaka na soza na besoin ya Kiborantam, Gentamicine. Non Sarah nana besoin ya Nono Fuji, Sarah naza na besoin tel mutu boye, naza na besoin ya chef Sage Mignon Maniata. Mon numéro est là, tu peux m'appeler. Okomona ba musiciens na nde pe ka basengi Obama ye yo aye lisusu pas de choix et ça pe loko te. Igo Boss, bonsoir. Ah, bonsoir Sarah Boyenge. Biloko ya boma. BCBG News nde makambo. Pona oyeba makambo nyonso kikota na émission. Vraiment kopesa mbote na El Salvatore de la patrie ya moto pamba, hein? Ye pena nde pena moto ya yango quoi. Joyeux anniversaire na ye vraiment papa. Merci vraiment donc Nzambe abakisela yo ya ebele. Bana tout ya poto monde entier surtout bapangi na ngai ya banda Kasangulu ti Mwanda. Hein, précisément na Boma, ba mbote ebele bozala kaka branché avec Sarah Boyenge topesa makambo. Naza sur emission moko boye tosala tosololaki moke na Obama. Obama esa pe eloko te bato bayeba nao makambo mpe ya Igo Boss. Igo Boss na Wenge eza ndenge nini? Ndenge bazwaki yo na Matadi j'espère hein? Na Boma. Ezalaki na ndenge nini papa chéri ntango akende na Boma? En tout cas ezalaka dégâts, ezalaka dégâts vraiment bato bayebi scène wana bayebi. Donc biso déjà tobanda rêver papa chéri depuis na ba Boma. Donc tovandaka tomona ba banderole emati et non papa chéri abeta wana stade ya Stockholm nde toconcentraka vraiment toconcentraka le mouvement yaka tosala test na biso ezalaka ngomi bato bazalaka mpena bayoka ti po ezali oya na biso awa tala lelo ndenge afasone apesi makambo tala lelo naleli nayebi ke bana Boma vraiment bana monde entier ntango baotala boye baocomprendre mbala moko donc dégâts. Chani ya liboso osalaka nango comment on appelle? Ah, yes, papa chéri moto pamba l'homme qui a mis l'eau dans crocobina dans ma Salvatore aïe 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 papa Nadaïda Soraya Juniore I, I, Sakelo tsunga tamsa salva malembe poto koma Matadi na Boma na Mwanda koko muporte. Yeye mbutakise yaya. Vava lukonko luvila kalombo. Ale vava lukonko luvila kalombo. Mwikinanga sambila. Mwana kentu yuvile yaya. Papa chéri, merci beaucoup. Merci beaucoup, Hugo Boss. Maintenant, ton papa chéri a accepté. Vous allez dans combien? Tozalaka 4 mais awa toyaka 2. Sikoyo papa chéri, ntango Hugo Boss okomi BCBG, esalaka yo ndeni na motema? En tout cas, sentiment na ngai eleka kutu ya kupa léopard. Donc Si, si. Donc yango ti lelo sentiment esilaka te. Sentiment wana ti lelo eza kaka. Eza kaka mpo eleki ya kupa léopard. Donc esalanga bien makasi kozala pena pembe na papa chéri ti lelo, mpe papa chéri apesaka makambo ti lelo quoi. Donc bato bayoka vraiment ke binadama alobi tosala rapport, toyebisana bralima mpo bakata likambo na ngai na babere mosusu, mpo bakata likambo na ngai na Geneva matonsi me nakosima moprima na libo na libo na libo na liboko, nakomela moprima na mariage. Donc bato bayoka déjà eloko wana, papa chéri apesaka makambo quoi na 10 ans de fidélité. Donc ntango toyembaka moko mpo ezali te bapeti oyo mpona pesa bango nano elengi mbala moko, 10 ans de fidélité, deuxième voka na libo na liboko, donc kindoki. Na libo na liboko ndeni? Binadama alobi tosala rapport, toyebisana bralima mpo bakata likambo na ngai na babere mosusu, mpo bakata likambo na ngai na Geneva matonsi me nakosima moprima na libo na libo na libo na liboko, nakomela moprima na mariage na ntango ya lisola bolingwa motema, nakobonzela Sara libonze. Yes, liza fidelité yanga na primise sante bote kitoko, papa chéri na babebe chéri baplova bamela primise, maître asameka moprima na mama na ndako bolingo makasi na Kongo tomela moprime. Arnaud Detimbe, Fanny Primis, Patrick Bolo. Merci beaucoup, Hugo Boss. Ça s'appelle le côté. Merci Ndogwa Bega, passeport rouge, le meilleur de tous les temps. Et Carlos Nzamba, il y en a Luanda. Hein, Carlos. Merci beaucoup, Carlos. Hein. Ben, makambo yango vraiment nde ezokendele, namoni balle de match ekoyinda. Mais eloko mpe nangi naloba lisusu, soko olingi olala na flata bien, Arche de Noé Fede Lokwa industriel, mosala Nzambe, motema mama Nicole moto amemeza Fede Lokwa. Donc soki olingi obouge Fede Lokwa, keba, mama Nicole aza wana mpo okoka na yo te, mpo ye asombi ba CD oyo ya batutaka tolo te na mobali ya bato. Mama Nicole asombi yango, adistribue yango na zandu. Donc esa mpe eloko te, check toujours. Bokosala somo eloko moko boye ensemble oyo bino moko boyebi ke esepelisa batelespectateur na biso, surtout balinga papa chéri. Après tozwa ndenge 85 champagne emelamaki na fiesta papa chéri, l'homme de Yodi moto pa. Mais sérieux, oyebi biso toza bana papa chéri, soki toye a ezaka po topasola ntwaka. Nde na kimongo na mnoko mboka sobi topanza nteke. Topanza nteke. Feti mpo toza na feti, nteke eza feti. Toza na feti. Feti na nde feti. Naza awa, mama Jula full option, ayebi ke Obama nde aza azoyemba Flori Kasongo la bonne auberge, ayebi ke na oyemba mabe. Mais Obama, lobi tozalaki na rep, on dirait mpe tofetaki lisusu ti. Tofetaki ya mabe wana. Torefetaki lisusu. Torefetaki mpo papa chéri. Feti yango ezosila te, donc mwa oyo mobimba eza tozaka feti na feti. Wana tokoba kaka parce que papa chéri lobi aye esalama te. Si, si. Na répétition leka rep ebanda mamo ozala wana, donc ya Mais ezalaki magie. Surprise, boyebaki te ke. Toyebaki te, toyebaki te, toyebaki John ezalaki non, na répétition moko surprise. spéciale. Le rep moko spécial. Répétition moko surprise. Spéciale. Bon, maman à manger à gogo, à boire, donc dégâts ezalaki ya koyinda. Donc papa chéri vraiment puissance, apesi susu joyeux anniversaire encore susu na mobos papa chéri, donc papa chéri umela, nde balobaka kaka nsima nzete, leader ya pembe. Si, si. Leader ayembaka bien, he sings good, he dances good. Pourquoi pas na papa chéri ayembaka na anglais, esa nini, esa mpe eloko te, supporte kaka. Mais kala te mbote oyo ezoya, balobi tant pis pour les jaloux. Obama otali kaka boye, obwaki tant pis pour les jaloux, bosa somo eloko moko boye esa bien. La rose est verte, nzube na yo inukire ngamu comme un vaccin, elelisinga lokola bebe akozwaka mangwele pour son bien, douleur na bolingo. Parfois c'est le prix à payer pona kozua delivrance. Fololo se moko oyo Nzapa abondela yo po e change etat civile na yo. Zulema Zuli osilisi vagabondage ya ba sentiment na nga. Merci votre tesse. Amour, amour, amour. Est-ce que tu sais esika yokomisaka nga abachature dans ma vie? Tango nazalaki n'ecole gardienne je t'aime, yolekaki na balabala ya ba pensée na nga na apparence ya dinosaure ya zombie to ya Dragila. Tu m'as vrai vraiment frappé, Charlène Moussaou. Mama naleli. Nakomaki traumatise, kobangabanga yo lokola mpese ya kobangaka nsoso pene na ye, to ngungi ya kobangaka moko pepe ya malili, liyebo ekobangaka lokolo ya nzoko. Naleli ye eh. Riva Menga Fiki Batu Sami Kindinda. Nakomaki mal à l'aise lokola imbwa soki amoni moto alokoti libanga. Yokomisaki ngai ye timure lokola seminariste oyo akola na monastère, koyoka soni kobima lokola moi na tango ya elanga, véritable cachotier. Zuli la rose verte, bapiko na yo evaccine nga contre kobanga. Ah, tout est clandestin na motema nanga, excuse. Oh, Zuli na na na, oh, Zulema, oh, Chimene Mesa. Merci, merci, merci beaucoup. Mais nayebi te eloko bosali papa chéri, moto atindaka bino kosala ba œuvre te. Yo ozoyemba no kaka koyemba kaka, tikaka koyemba mpo osepelisa na temps wana. Meme papa chéri azoyemba mpo asepelisa lobi lobi okuna lobi okuna. Sarah, génération en génération. Esalaka bien nde toza na émission boye, oyemba nzembo ya leader na bino na bato baotala bino na bapalin baoyemba, esalaka bien. Eza te oyemba nzembo ya leader na bino, baotuna: "Ah, wa nzembo nani?" Ah, nzembo ya leader na bango. Baleader mosusu bana fanya bana do yango. Papa chéri alobaka na bango ntango aoyemba, aobelela oyo eza bachampagne, kozangaka na bafeti te. Nde tozomona œuvre. Ekoma lokola ba hymne national quoi. Œuvre nde makambo donc. Tous les papa manifestations, tous les likambo. Nzambe pena. Ndule ya papa chéri beta. Sikoyo ezalaka nini? Tous les manifestations, tous les likambo, fo babenga papa national chéri. Nayoki mpe balobi tutunei tutunei JB Kolo Marti, eza esu bongo te. Yebisanga neti- Tutunei tutunei JB Kolo ville, arepetaka na ville, ayembaka na Yebisanga ville, neti banzembo asalaka wa- baconcert na ville, tout et Oyenge, tout yebisanga en nzembo lokola ville. clin d'œil, hein? Rome nanga, Rome Nzambe akabelanga eleki mille fois barobe badiamant. Nzoto nanga je t'offrirai comme cadeau ya mariage, ekozala nango lisumu te. Ah, Papson, ne t'en fais pas chéri, baboti banga bakosenga yo jamais badiamant. Tofacture eza géré, kobalisa ezali mombongo te, bakosenga yo te souffle de vie po bayebi ce que moi je veux, le bonheur avec toi, mais bana mbongo na yo. Ah mawa. Nolie zonga papa, osopelanga maloba sukali na lolemo, nakitisa motema na ye soki azwi mwakanda soso alandaka. Mawa. Merci Nana Mwadi. Yo moto osengaki nga, olobi Sara yambelanga bango yango oyo, omoni yo moko osepeli. Benjamin Luyele, Dorcas Lubo, tiela biso bachampagne wana 85 champagne. Après papa chéri 80 champagne ye 85, pardon, papa chéri abimisi champagne mpo na fiesta momba bamela. Leader aboye na mboka na biso non. Papa chéri alobi eh, sango olobi ke olobela kaka leader na yo. Donc oh, polémique, pas de polémique. Jean-Claude Bouleu omoni balobi Bouleu, Christian Bouleu na Canada. Makambo yango 85 champagne. Donc chez nous, c'est pas pareil, c'est pas pareil. Donc Benjamin Luyele, let's go. Cisco Molongo, mon manager. Si, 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 si. Cisco Molongo. Après le show, DJ Rati confirme ce soir. Après le show. Papa chéri, c'est ton anniversaire et le DJ boit du champagne à l'honneur. Avec la chour, champagne ou quoi pour le DJ? Bon anniversaire, papa chéri, j'y vais bien là. Mon Dieu, Pamba. Patrick Ayogo, Thomas, 2-0. Ouais, merci papa chéri, je vais bien là. Bon, dit Thomas. Viens ma petite, DJ Rati. Malgré Kikonda. Merci à Ahmed Achour pour les bouteilles champagne pour le DJ. Bouteille pour le DJ Rati, bouteille pour DJ Benji, on y va. Papa chéri, on passe à ta santé. Ouais. DJ Rati, DJ Rati. Ce soir, on passe à ta santé. Oh, papa chéri. Give her one of Mesdames et messieurs, le mixtape arrive. DJ Radi Mix, Julien Ferra. C'est pour bientôt. Hey! BCBG ba 100% oyo babengi ba vrai vrai. Retour en force ya émission na BCBG News. Désormais bokolanda yango na new formule. Merci beaucoup Dorcas Lubo et Gloire Kazadi, Michael Tiyoyo, Benjamin Luyele, Carlos Nzamba Ilia. Olobaki olobi omona image oyo mbala mibale omoni eza ya kokosa te. Champagne tozomela yango na boule ya mai. Donc ezalaki te ke ba verre ezalaki nango. Mais tellement ezalaki ebele tomoni soki totoki lotiongo na ba verre. Donc 50 champagne ekotikala. Faut tomela yango ya mibimba mpona esala bien esa mpe eloko te. Anniversaire oyo tozosepela ndeti mosaka alobi Sara tozosepela fete ya mokonzi ya mboka Noël, bonne année na le 2 juin anniversaire ya papa chéri l'homme de Yodi. Ah mosaka boni boye donc eza ya solo mpo tala nanu papa chéri annonce kaka boya na fiesta anniversaire na ngai totieli yango banderole te, totieli yango banderole te, totieli yango mpe makelele te, mais fiesta plein mutu na mutu na bouteille na ye ya champagne. Oyo nakosi te, baimage yango wana ezoloba na place nga nga lelo kutu nakoloba te. Tozongi na bainvité na biso baosala bien oyo baosepesa so bino na wenge toloba musicien ya danger, tona badanseuse ya danger, balobi journaliste mpe ya danger, papa chéri moko aza danger. Merci beaucoup l'homme de Yodi, Carlos Nzamba Ilia et Ndongo Abega, passeport rouge, le meilleur de tous les temps. Fedeloko industriel, flat ya bien Arche de Noé. Balobi na avenue wana ba flat eza ebele, mais soki obosani omoni kaka portail moko beza en or wana portail ya Fedeloko mosali ya Nzambe motema mama Nicole Igo Boss et Obama. Sarah Boyenge avant lobani boloba no mpona ba champagne wana bato bamela yango mibimba. Yango eloko naye naloba. Donc omoni leader aboye kozala otali pembe na papa chéri, omoni ba boss Abed Achour, omoni ba boss Moïse Fiesta, omoni ba honorable Charlie Mboshana, omoni ba Tete Ndai, omoni ba Papi Chokwete, omoni ba Bolivar Nkumu, omoni ba mama Léonie. Donc omoni bato ebele ya bien. Na place to répétare pas mama mboko alobi alanda émission oyo chaque jour biso surtout nde toza betoko ba mboko iko mboko. Donc Sarah Boyenge mboko na choix te tokoma na soda ba mboko. Ntango omona leader aboye bato balingaka ye trop boye, donc il faut esalaka biso air moko bien, eza te tofanda air moko ata na basite nde tokendaka air moko bato nyonso ah leader na bino afo non ah papa chéri motema pembe. Donc bamonaka déjà yango bato bakamwaki degré champagne na Armandi alobi non. Eza nsala maloba, eza nsala maloba mponga mona ezali sur place. Champagne ekomomelama na clairon. Parce que verre ezalaki ou bien ezalaki te. Donc niveau wana chéri apesi, donc mutu to azalaki wana azwa deux champagne. Donc champagne ekomomelama na clairon, donc bato mais faut zwa jour yango ngai nazali libanda ba chauffeur ya taxi bao déclarer, donc basalaki mbongo fort. Bayebaki ndenge nini totie banderole te. L'homme de Yodi. Mais eloko ekamusanga anipa papa chéri fiesta ekomaki droit d'entrée, oyebi bato bafuta ye bambongo. Droit d'entrée ezalaki. Nazokosa yo te, donc napesi nano fiesta mambote Moïse Fiesta. Donc napesi mambote to boss, donc ekomaki ya mbongo. DJ Abdul aussi. DJ Abdul, papa Berry, donc ya yo mpe bisika ozali yango wana napesi mpena bambote tu na bango na biso fiesta. Bachauffeur bazosepela babi ah papa chéri rumela papa fo mona nde basalaki mbongo sango ekei partout bato bazotuna mais nini oh anniversaire ya papa chéri na fiesta plein à craquer. Sauf que transco eyebaki te, so oyebaka nge yozango mpe bato transco kutu eyebaki te, mais bachauffeur ya taxi basepelaki jour yango, donc ah papa chéri puissance. Odette Jolie Kibala basepelaki makasi, sauf que Odette Mumbe bazali mpe na voyage, alobi Sara ntango nazoya tokofete lisusu anniversaire ya papa chéri. Bosalela biso mwa kaka ndenge aza nouvelle danse mpe ezoya nzoto mabibi a nzoto, bosalela biso yango mwa eloko moko boye esa bien. Aminata yebisanga nayeba esika nini yotianga na hiérarchie ya bapense na yo. Na hiérarchie ya bapense na yo. Sila yebisanga nayeba esika nini yotianga. Ya bapense na yo. Dinada mavi ya mbango mbango, bakosuka na nzela. Papa chéri, vi ya mbango mbango, bakosuka na nzela. Patrik Bolonya, keba, bomoi ezali kaka mbongo te, ezali se mosala, ezali se mayele, ezali se bomoto, ezali se bwanya. Aminata, ayebisa ngai nayeba esika nini yotianga na hiérarchie ya bapense na yo. Paramu paramu, alino kizaza, Olive Pelekwa o, j'ai mal au cœur, mal partout. Silence epesi pasi, présence na yo eza lumière ya moya pokwa na horizon. Charlène Moussaoue. Tatu piano e piano piano ye ye ye, Salvadora de la Patia o piano ye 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 eh. Esanjo oh. Igobos. Papi Poli Omana Shako. Sila akotisi pilipili na miso ya bolingwanga na yo. Emepakula pe Kongo bila bolingo ekoti bololo. C'est pourquoi l'amour est aveugle. Juste Kramuyombe Pinas Mubenga Charles Danguier. Bango balobaka, bango bafinga mama, je tout connais. Wili Chikaroro na Suisse o boyenge na biso so tonoyemba baevre papa toke ti lobi. Ndoki papa. Na biso tala banzembo ya boye so moto ayemba ngo de yo moko yo moko. Donc si bato baza na bapalais déjà baocomprendre. Nga bongo nanu mutu nanu présentatrice oyo nazoyoka nayoka no bien moko boye nanu bongo bato bana bandako. Soki baza bandako bayemba. Contrat avec toi ton mbeto à l'hôpital oh. Vea mariage. Nasala plutôt na Gérard Jekoko Mulumba, l'homme que Dieu a façonné ya Munguze ye amema bolingo na Canada ye. Dimanche toyenga nanga te couleur du pain. Talaka dego. Esa mpe eloko te, check toujours. Eloko te. Mais namoni bato babimisi baalbum, papa chéri abimisi atieni kaka check check ecartonné koleka baalbum. Dorcas Lubo, Pedi Pereira le descendant et Benjamin Luyele, fiesta lisusu esala biso kaka bien kaka po toza kaka na ambiance na biso toujours. Let's go. C'est pas pareil. Papa chéri Botakala. Ofanisa musique. Papa de papa, papa chéri, papa Pembe, Binet de mort, l'homme qui a mis le Congo, papa chéri, papa chéri, papa chéri, bonjour maman. Oh. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, papa chéri! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Boyembaka bona ndenge jete oyo. Laissez patron tranquille, laissez patron. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire. Sarah, bien sûr. On va décompter ensemble. Fiesta. Allez, on va décompter, c'est le 8, on va décompter. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, et c'est parti avec Papa Chéri, fait son entrée. Et puis birthday. L'entrée triomphe. Faut pas la couloir, faut pas la couloir. Protocole, protocole. Il fait son entrée. Papa Chéri. Dis-moi, toi, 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 toi. Papa Chéri. Leader. Leader. Kapina. Après la jour, on arrivait. Papa Chéri. Le Fiesta Club, dis un grand merci à Papa Chéri. L'ambiance est totale, Papa Chéri. L'homme qui a le Congo. L'esclave. Ah ouais, Papa Chéri a validé, le Fiesta a confirmé. Abed Achour ne contredit pas. DJ Abdul que je suis, je valide. Papa Chéri, l'esclave, DJ Maji, DJ Maurice. Montrez-moi que vous êtes capable de nous faire bouger ce soir. C'est parti en musique. DJ Play Now, let's go! On va faire la fête. Alors, comme vous l'avez senti, DJ Maji, on va danser sous les rythmes de Papa Chéri. Tous ensemble. Ah, ah, Voilà, c'était l'arrivée de Papa Chéri na fiesta ndenge ezalaki Papa Chéri azokota bato mosusu bazodéclare Papa Chéri photo kote oyo babebe chéri bazoyemba joyeux anniversaire. Donc joyeux anniversaire ezosila te ndeti lobi na rep tomoni kaka groupe moko eye joyeux anniversaire libanda na ndenge ya dega moto mosusu ayembi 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 baevre ya Papa Chéri. Papa Chéri apesi ye mbongo $200, alobi non, ngai naza na besoin ya mbongo te, ngai naza na besoin ya Papa Chéri ye moko namona ye nakanga ne photo. Ngai bi non, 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 badijaka bato bakopesa immeuble na Papa Chéri aboyi immeuble, andimi ne Papa Chéri, l'homme de Yodi. Donc nasepelai nango trop. Bino mo boye mon image. Nous sommes arrivés à la fin. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs, pour notre émission oyo. Merci, honorable Pius Mwabilou, PDG de PDG, Madame Stéphanie et Christelle Mwabilou. Merci beaucoup pour l'espace à kitoko boye. Il y a tant pis pour les jaloux. Si, si. Merci beaucoup. Un mot de la fin, tokomi na suka et ça peut côté. Merci Sarah Boyenge, napesi kaka bafani to ya BCBG basengaki so bama na bango mobala nzela minu yeyo bozolobaka trop bama mobala nzela minu azonga ngai oyo nazongi. Donc napesi mbote pa ngai na babenge mikolo la lumière du monde, full option, mama Julia. Dans la lumière du monde esape eloko te. Napesi ve na ngai Eric Kasongo la bonne auberge. Napesi ve na ngai Charlie Mbosha na Bolivar Nkumu, mama Leonie, mama na biso. Napesi Chimène Mesa, napesi Fortuné Nzembo, Hervé Kanza, eh? Hervé Kanza vraiment, Papi Chokwete qui a consomme, Lourd Dems, Chombo na Chombo. Lourd Dems, Chombo na Chombo, take my call. Bana limete tu mbote, bakambi ya so, namoni ba mama na biso, namoni ba mama Nadège, ba papa Gegoa ba, eh? Papa Lopango ya pembe. Donc bana limete, bana Yolo, bana Kauka, bana Kinshasa mobimba. Eh. Obama na bino yeye. Donc mobala nzela minu na bino booluka yeyo, chanteur na bino naza kaka epa papa chéri tokesu wapi? Donc na longo real na kesu 20 20 velo. To na kita na ke na ya susu o na ya mabouye. Esa pe loko. Eh. Donc merci vraiment. Botalaka BCBG News na bino yango oyo, hein? Obama talaka mwana azalaka pembeni na ba Gidel, ba nono Télé réalité na biso yango BCBG News. Prof Kibens, ba Igo Boss, donc ba mission tout ya Wenge, ba Seguin Mignon Maniata, donc chef Seguin, le gouverneur. Merci vraiment. Ouais, salut vraiment na sepeli. Napesi mbote non na El Salvatore de la patrie ya moto pamba ye si, si. na longola manette quoi. Papa Yoji. Eh, Papa Yoji, le Yoji Bivor, napesi ba mbote ebele. Excès. Joyeux anniversaire encore mon boss vraiment, donc toza vraiment du cœur na yo quoi. Na profiter sous napesa mbote na Carlos Nzamba Ilia, hein? Carlos Nzamba Ilia. Ilia. Donc Igo boss ye quoi, napesi sous mbote na mon vieux Ndongo Abega passeport rouge. V nayebi ke kala to kita Kinshasa, donc napesi mbote na V na nga Arnaud Saviola na Rigini wana ba mbote ebele. Président Ricky, hein? Président Ricky Matende ba mbote ebele. Moni obosani pe Adi Lusanda. Adi Lusanda, Adi na bosani Lusanda. te vraiment Adi Lusanda. Si, si. Napesi mbote na Lourdes Dems, hein? Chombo na Lourdes. Chombo. Napesi mbote na bana Makala, bana Ngaba, Na Claude bana Bouleu. Lemba, Claude Bouleu. Napesi mbote na Ata, hein? Ata Parker. Ata Parker. Hein? Ata Parker, donc napesi ba mbote ebele, napesi mbote na mère de l'homme mokonzi ya ba mama na Paris, Azima Liki, ya Sarah Papi Muchongo. Pade Libanga. Napesi mbote na Émission ya ba musiciens. Emeka Bwiku, Si, si. napesi Bon, alanga te mbote papa na Chira Pekisaka, eza émission mabanga te, eza émission ya ba musiciens so baobwaka ese Sarah eloko te. Boyengela It's longue jambe. not my problem. It's not my problem. Is it your problem? Napesi mbote na Papi Muchongo, prix Nobel ya mama Azima Ndiki, Aimé Anderson, Ben, bébé Arthur, Hélène Nguma na Lyon, napesi mbote na masa nanga Ange Mulefu na Paris, sans oublier ve nanga Douglas Chimbala na l'Espagnol. Napesi su mbote na Jolie Bosila na Paris wana, napesi mbote na Kofi Mbambu na Bosani. Paris, napesi mbote na Pichu Patrick Difone. Patrick Merci. Kanzila, mère de l'homme mokonzi ya ba mama ya Patrice na Jolie, mama na Keren. Merci beaucoup, na remercie bino d'abord pour na ko répondre à l'invitation na ngai. Merci Obama et Igo Boss. Merci. Merci pour rester appel au côté check toujours. Merci na Régime Mobimba, merci na honorable Pius Mwabilu, le PDG de PDG. G, ouais. Merci pour na espace balobi RTG ane makambu. So lingo yebe miso papa chéri, faut la kaka Sarah Boyenge. Si, si. Nde. La fraîcheur congolaise. Nde. Pilipili bene mwana mungala bokila lokondo longue jambe. Nde. Bien taillé, bien velu la Kalachnikov. Balobi Kalachnikov eza arme à sous-munition nde nga. Bazwi wapi? Et ça peut le côté. Merci beaucoup papa chéri l'homme de Yodi, le Yodi Bivore et papa cinquantenaire Joli Kibala, merci. Je vous love. Gloire Kazadi, Dorcas Lubo, Benjamin Luyele, Michael Chiyoyo, Pedi Pereira les descendants. Merci bino surtout bozaki na régie. Je vous love trop. Ciao. Moi eloko wana Aminata oyebisanga. Aminata yebisanga nayeba esika nini yotianga na hiérarchie ya ba pensée na yo. Sila yebisanga nayeba Ebeloko industriel. esika nini yotianga Mosala Nzambe. na hiérarchie ya ba Arche de pensée Noé. na yo. Atiki bino Ada wana kino bombole oye, oye, oye. Nzembo.